ibi kasi toloba pe wase kwa muibi ti bon to banga webisa e mingongo ya bino ezane ti bandeni nango oyo nga seden plane na za bo plite tike sata batie ba micro na kimi bapesi 10 000 mo webi maki liboso ekona maboko ya adio salemba via su 10 000 ekomi na ngamba tendance ba godelo fombo ba drisha tipo tipo abi ba petit wana po ba petit na ye ba petit na ngati ba petit waseko vous comprenez parce que azan ndoki azoko sa ba mouchoir wana homme de Dieu hein non on a jugé point. Bienvenue, bienvenue, Mbote, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère. Oh, Bokolande la Bissot, nous sommes déjà ici dans votre chaîne NP 243 TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci également à tous nos partenaires. Là, je vois de partenaires de partout dans le monde, hein? Aux États-Unis, la Canada, France, Belgique, en tout cas, vous avez belé awa na République démocratique du Congo. Nous sommes déjà na masolo na biso ndeto lobarakaka. Moi, votre humble servante Rachel Gikanji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Na pesibino mbote belé longo nyanabino bayi Congo mani partout. J'ai l'honneur de vous présenter aujourd'hui Toko Yambelabino moko yaba ex-musicien biso tokenda kokundola toko kokundola mutu nini toko kokundola yoka kombola plus têtu que Satan mutu abenga plus petit que têtu hein plus têtu que Satan Seden Play hein moko ya ba musicien ya waze quoi yazala qui vraiment ex-musicien ya waze quoi oula je m'avais déjà dire un bonjour mbote nandeko na biso Seden Play plus têtu que Satan mbote. Oui, bonjour, Mbote, mère Rachel Gikanji. Bonne santé. Ça va, ça va. En tout cas, hein, na morphologique, il y a papa na yo, hein? Ndenge tolobaka moi na papa za papa. Donc allez-y comprendre. Au solana Félix Oisé quoi miniature. Miniature. Très bien. Bonne santé, bonne masolo, bonne tu es où maintenant? Tu es battu place nos alliés, hein? Oui, ça va, c'est d'un plaisir na Robatama, c'est-à-dire je suis en train de préparer mon opus sans invitation. Disque au bateau zélaté mais il fait bima. Yango eza lokola mwana oyo azana mon maman azana baba Kongo atwana kisasa. Maman azana zemi na ba Kongo kuna musika soki mwana akomi à terme abota ne kaka. Abimane kaka. Donc biso bata kisasa tolinga te mwana so akomi à terme na ba Kongo abimana maman abota na ye. Donc eza le album nanga. Voilà. Donc naza précédé mais plutôt que je suis prêt. Nous préparons une norme zalaka. Déjà d'ici là clip mort ici là qui na uta na Libanda mboka obominga boye donc vous comprendre chanwana na imbela qui grand mécène ya Azana Kampala Pito Lukaya que je salue de loin nzembo wana za dédié na ye donc elle m'a dit dié là mobali ya matete na pesi pe mbote place aux ali donc vous avez déjà recépela vous avez déjà recépela na elobeli na voix na masese na proverbe donc ça dit beaucoup et koloba maloko aka neto yambinde waze kwa na kati ya terrain tout à fait wana kosité ndena utoloba mwana papa za papa donc plus petit que Satan talaka kombo Satan utuna bangisaka ye bosuko nani ngo pena ko bangisaka ye donc voilà. Donc, c'est l'album Nabiso na Kombo ya sans invitation. Pourquoi sans invitation? Bon, sans invitation, Nathalie Kaka, Nami Kitisi, le roi Litoko, na Matanga. Veut dire na sekuna, mais ce qu'on Nathalie Ti na l'obité. J'ai la voix. Mon nanga, il y a mon identité nanga, il y a mon adresse nanga. Place on na yembi, muto na yebangate. En tout cas, il fasse ACP là. Il y en a lobby qui non sans invitation, c'est-à-dire place yozali na matoy na yo na roya na robeta ko porte te na ko takamba la mo na motema no po ndima ngamba la mo voilà et ça le gros salsi fait na libala to ndeko mo salsi fait libala apesi mo konza mboka invitation te mais mo konza mboka sukwa ye akota to akota te vous comprenez donc yo mo la pena fati ayena fête nanga donc na kanisa na kiti yo o bachela ke mo marié au côté mon président de la République ils ont le roi album nanga donc tant que bima oyebanga te tant que yo kaka yo mo comprendre que non tiana nzembo wana yo kona wana na ngwana
Seden Play to koyambi yo déjà en tout cas boyi malamu na kati ya émission na biso na mokolo na lelo to kotana mwa masolo babi bayembela bayebaka moyembi na kunga ba o ba olanda biso balingi bayeba qui est Seden Play moi morceau kaka ya sans invitation soki okoko permettre biso. Ah d'accord. Yango ezali kelemba te batambolaka nango natambolaka na poche. Yango ezali kelemba te ote tourna nga kolia na ekoki te omoni voix eza bien te moyen te omoni te. Naza nango awa. Voilà. Naza nango awa. Donc extrait kaka ya obominga boye ya Pito Lukaya eza na album wana nazoloba sans invitation et après par votre permission bien sûr bandeko bazolanda biso bao bayebinga na bao bayebinga te bao bayebinga te bazosela na yebi babiloko ni bazelaka tokoyemba na biso ngo tozana biso na temps lika swateteli jamais kokokana na lingolo oluke linganti na love bimika kabololo tunata dani lutumba tunata dazi lumengo sewit kungwati na roi David bikuta botuna tanati lokole atanda moi gentil na zuiteo na bolingwa Pito Lukaya ngana sali yo nini Pito na kufa po nini Lukaya yo moko sali ngai kasi boy ko salela ngai Pito Lukaya porte bonheur Pito Lukaya obominga boyo Rachel Dikanji nazokufa boyo suka. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, une très belle chanson. Na voix qui toko, mais apparemment, au long pas wazi quoi. Enfin, au kimi tondengeni. Bon, on a sa premier fils rebelle. Na tomborara ce qui ça ne va pas. Chance yo mogolo. Oh. Mozo était plus têtu que Satan. Satan déjà na banga raité. Ce qu'on a banga neti nani. Na wazi quoi pour banga raité. Na to sagayi. Mais na banga raité. Et ça différent. Vous comprenez? Ko banga mutu. C'est-à-dire muta sozo banga mutu on est comme mabeti. Pourtant so moni na mbeba moye bise sati. Pozo banga. Mais sozo to sa ndenge ya lingaka ba loi o ya pesaka. Toi musala par exemple pas naé. Moi je suis chef. Tanga bisinga lobi yo mo za na mukonzi na mouvement Seden Play oza chef ya ba musicien. Donc jamais on koma awa après ba musicien. Donc il faut y avoir avant. Zomona, il répète ba na 9h. Donc c'était là. Il va faire so kinke cérémonie à paix à son âme. Donc 7h na ça déjà. Ce que yo musicien au lobaneni on a qui avant donc ngamona ya à 7h. On mettait na so tous. Mais ce que président so que jour à répétition président lobi que non tel le répéter tout kata bo moi te so na bangio. Musale bébé na baté président le jour à répéter. Il faut répéter yo so za bien te au kopé ma mettre comme ça to répéter. Voilà. Donc banga mutu est différent na kotosa mutu. Na kotosa mibeko poto kende bien. Mibeko ya mboka place de société ezali bato saka mibeko mais ko banga mutu nde en tout cas waze ko na banga ati na yebisa ka en face quoi to beta masolo ya waze quoi mazoka lelo tomoni ye mingi akoti tokoloba ni akoti politique to akoti nini tomoni ayembeli IGF ya intérêt to aza papa na yo na yebite ato zakuna te mais masolo anda ko yebi na to lo ba yembela IGF eza intérêt po bakanga epete comme moyibi to eza ndenge na to lo ba ozo solana Félix Waze quoi miniature donc yo mozo comprendre que on dit ozo solaka na ye donc makambo eza na ye na kati na ngape ezali celui qui a vu le fils a vu le père qu'a dit Jésus-Christ moni donc Félix Waze quoi n'est pas un politicien as artiste et musicien comme tout autre artiste eza nde biso na art ezalaka ndenge nini artiste eza lokola nzambe nzambe azalaka ya mutu moko te zomona o nzambe ba congolais o nzambe ba ya ba tchadien o nzambe ba américain te nzambe za ba tunyoso c'est à dire quand un artiste a ça likambo a ça la pona yete a ça la pona intérêt ya ba tunyoso moni a ça la pona ba tunyoso donc Félix Waze ko tanga yembeli IGF a yembi IGF pona yete na lobi otumuli ngako mbala moko kaka pona moneti na kendera mbala moko na tumbolo na nini Félix Waze kwa pandi batu abimisi ba audio abimisi dans na molo kwa trouble ya ko yembela IGF lelo pour bakanga banani po yembe na kati kaka ya ba musicien wana lelo ba ko kontele te Félix Waze ka pe ba tie misaka limbo
mais na lobi soka yibi kasi toloba pe wase kwa muyibi ti bon to banga webisa ye mukolo yo ka wase kwa yibi benganga na webisa wase kwa yo yibi na webisa ye tala niveau président na ngai vie na ngai leader na nga na iseka wase kwa yo bo yibi omoni siko wase kwa père na nga na webisa bongo siko père neti ya nani yango na ko webisa te moni mama ngango so mona so moi mama yi chef tomboki ba so mona ba tu so ba tomboki ba audio e panzani ya boy na boy parce que ça c'est de la honte so mona ba artiste o to zali na mboka ngana lo bakalika moko artiste munene ala raté ya muki ala raté biso to ba artiste yo benga nga munene par o lo ba yo za munene par rapport neti ya nini par rapport mbongo pa so mona talo kola vient nga général de FAO a to tika biso personnel vient va voyager a bisinga po mama ko c'est là ya mama ko c'est là ko sika betika cha internet bimba moko yango lo ba solo oh ezate bo lo ba ndeni OK tangu azokende parce que faina yimba na ye na album na ye pa yimba na album nanga siko ngana bandaki eza na nzembo moko wana Big Ntsumbu yana mama ko c'est ça so beti Big Ntsumbu obeti des fois général des fois Big Ntsumbu bo ebimi wana na clip nani nyoso elongi omona ke c'est de ni wana vous comprenez voilà donc mama ko ça ici là aibsinga biseden nazokende voyage moko na Côte d'Ivoire Cameroun soki na ye to si album ya yo na yanga mais ngala bandaki déjà empreinte pas na ye vous comprenez siko ye pa na nga yembaki na nte via ke asonge bembe to ça na passe bon gouvernement etie biso maboko po tokunda ve biso na organisation na biso ya imiko bon nani vient biso gouverneur de la ville que je salue Gentini Ngobila azupe moi muke moko boye moi muke te foto lo baka mamonde ezalaki po sona bi muke on dit nazo na yebite on dit nazo tâtonner on est na bongisa ba miyibi azupe na 25000 voilà ayo bi makamango 25000 mais bino na subolo baki yango voilà ba voice ebimaki muto abimisi voice wana nani adresha tipo po omoni ngeza neza makamba ba tendance vous comprenez biso ça ba léopard de la musique ba léopard baza ba nani ba léopard baza bato balingi impunité te ba léopard baza bato yo ba tuté ba artiste musicien oyo balingi impunité te balingi escroquerie te balingi te bato moko ba monela bato ba monela baninga il faut to dénoncer ngo il faut to telemela ngo po makamane sila musique ezala à bon port ezala ne musique ezalaka moni oh nzoka ne musique ba vient na biso ya bana ba kalawana ba comme ça musique on dirait bangonde biso ba petit to zo ya sima to biso ba artiste na ba ya sika on dirait eloroté siko yango na tunanga eloroté par rapport ya nini mingongo ngo ya bino za neti ba ndeni nango oyo nga said en plein na za bo plus tetike sata batie ba micro na kimi c'est de nos oboya ba vie na zoboya ba vie te landa bien ozoboya bango penza donc na zoboya te na zoboya ba vie te tuzolo bande makambo tuzotia les points sur les i comprendre koboya ça c'est plus grave wana bimi mona mabe moni ba kulutu bazali voilà mais mabende o ba kulutu bazo sala sur biso parce que biso ba kitani na bango lobi biso to kozala te bano ba kotika na sima to tika ka ndenge wana na ngwana di apeta yuma talo ko babi mbonga ba musicien ba pesi 10000 mo webi maki boso e ko na maboko ya adio salemba via sur 10000 e komi na ngamba tendance o nani 1000 o nani wana 500 o 50 par rapport ya nini ba ono so ba yemi nzembo omoni ya nzembo wana to ba benga yanga na boya ko yemba parce que ngana za danger na bango tout na l'équipe bango na bandenge te je m'explique pour ba tu faut pas comprendre place ni na lobi na danser voilà ba yego yemba nzembo afuti studio te afuti eloko te ayemi nzembo ya muto ya atiki biso kondo général de FAO que j'ai sali son âme vous comprenez ayemi nzembo akei ba pese sumbongo menga na yemi nzembo ya général de FAO eza wana so beti wana général eza wana par contre donc na futi studio te nazo na nanga bien mère la nanga bien nga na futi studio ta la place on a batba so na si solo ba oui c'est d'un peu ça danger l'équipe bango tout vous comprenez nga na futi studio na mbongo nanga OK na yembeli général de FAO na sali clip na mbongo nanga na zongo na tiango na internet na futi ba chaîne leki na ba TV na mbongo nanga vous comprenez mais bango ba yemi nzembo ba pie bango mbongo ba futi studio te ba futi clip te kanda nde yangwana kanda te to ke na makam normal siko na minutes wane ne kana expliquer boy
nana za so balamusi nzamba lamusi général des femmes amona nani mutu malamu ngai kanda ya ye na yo tokende malembe po bimisela biso ba voice kanda na ya papa waze nazoya na expliquer na place ba comprendre bien nga na koti studio na futi mbongo po studio za mbongo za kofelete naza na studio te na futi mbongo na studio quelque part na ye minzembo ya mutu akufi général des femmes vient na ngai na bimisi nzembo na saleli yango clip na futi mbongo ya clip OK na bimisi su mbongo na sali sous promotion mais bango nyonso basangani wana baye koyemba nzembo bafuti studio te bafuteli bango studio basalisi clip te bafuteli bango clip batiango na ba promotion bafuti promotion ya batele mpo nzembo eleka OK déjà nga na ogane bango 3-0 bango baza na 0 alors bazwi su mbongo bakaboli lisusu boyembi nzembo mutu akufi ndeko na bino akufi bozwi su mbongo oyo ngai même naimba nzembo na ngana zo mbongo na te ozomona yango moni Félix wazo kazoloba ke donc ngai makambo bambongo wana nazuta infanté afuti bien cher soka zwaki ngana koyeba moni makambo nyonso yaba waseko ngana yebi pona ministre tozolala mbetu moko me tolotaka ndoto moko te ozo comprendre yezolota ndoto ne wasekwa ngape nazolota ndoto nanga set and play moni makambo nyonso via zosala ngana yebi via na ngai ozo comprendre c'est-à-dire vie na ndenge na yebeli mama mwana kutu kochaka ite na komela mbondo zo comprendre ata 200 litres mbondo na komela ngo mama mwana kochaka wase kwati makambo wana kochaka à s'apprendre la bato ebele to moni nini pona wase kona na manda chance est-ce que manda chance bakoko se comparer na wase kwa koko se comparer na manda chance likambo eza nini entre wase kwa akoko se comparer na manda chance te yango na zebisa manda chance boy atika makambo wana atika ondeni zo comprendre bango mibale baza ba musicien congolais eka eza wapi landa sikoti yango nalobaki musicien muke na musicien munene alakati voilà biso to ba musicien on comprend mais sikoyo muninga kumisi yo wase kwa kidira en tout cas ba manda chance ba evoloko plutôt ba manda chance ba godelo fombo ba drisha tipo abi ba petit wana ba petit na ye ba petit na ngati ba petit waseko zo comprendre ngazo balaka maloba o Félix wasoka lobaki na audio ngana yokaki abi so ozi mutu lokwa manda chante ozi mutu lokwa godelo fombo ozi mutu lokwa adrisha tipo baba petit moko ba incorruptible sikoyo mo wana incorruptible et amoureux manda chante oui presque problème ça presque problème bandi ngwana manda chante abi waseka osakana donc waseka finga yoka bien te so tozalaki na manda chante alobi en tout cas waze kwa leki ete ndenge azoloba na waze kwa leki ete yango ntongi toyeba problème eza kaka ya kombo wana ya mo wana incorruptible il fallait manda akende soit aluki na dictionnaire soit atuni bato na ye bureau boya nano wasi oka bimisi mo moko wana incorruptible elakisi nini yango so comprendre parce que manda dongi mama na ngai naobi omoni etinga na aboye tant nazali mwana muke naza koloba anglais kima mpona nini po bato naza na bango baloba anglais te lingala français ozo comprendre nazali na mboka moko awa nauti ozonga awa portugais osakana te mais sikoyo portugais yango mokima mpo nini parce que place naza langue wana ezalaka te mais sikoyo toza na mboka ya français bato bakolonisa biso babelge baboya kolakisa biso ou alors balakisa biso français tokola na français parce que mot incorruptible tant ya mbrouiller mutu na o luka dictionnaire français ba dictionnaire pe comme na ba téléphone manda tali yango te maman aleki na TV waze kwa yo ba mayele no wana banini abandi gaze waze manda yo gaze waze kwa nini ona poema nini poema nini yo manda ya wana lobi boy mutu nyoso to saka na Félix waze kwa ala problème na ngai bon mais comment po osa no ngape et l'autre côté netini naso bandela mutu aleki mutu azati waseka kuta lekinga te bo sona nga linga ben oui poto ba tiba micro wa naso ba nanenga art nanenga ba musicien vous comprenez pour muta saka classement ya makamu tuna mokili zala ngai esa na classement na vandi nga na oto yoka obio baleine de la presse nanga pesa ko baleine yo moko tola muka na baleine di voilà vous comprenez la nanga bien o solo na muta mayele ya kusakana ti vous comprenez la nanga penda bien na bisa gyo donc ba question ici là vous comprenez
place na mona passe yango wana parce que ça c'est la tête aux ananas tala mboka na biso nde tozalaka omoni soki biso nyonso tozongi na zamba bato tout biso naloba bamusicien nalobi nanga bapoliticien te bokanelanga te bapoliticien bozalaka boyo petia nazoloba nini zwana na adresse na ye nalobi nanga bapoliticien te nalobi nanga basoda te naloba makambo na biso bamusicien papa abino akoti politique akoti te ata ndamu te aza musicien IGF inspection générale de finance yoki politique na kati wana finance eza politique inspection eza politique générale ozo comprendre luzaka likambo lisolo moko ya makambo mbongo oyibi yakawa pour moi eza yango nazo sepela nango moyen te IGF ozo comprendre donc oyibi yaka koto ya ozo comprendre donc na mboka na biso tomi tiaka soki biso nyonso bamisie toba banyama tokoti na kata zamba ozoka penake no nga roi de la forêt nkonja banyama ale bino to bozala kuna biso tout pe tokati sali pour muta oloba te le roi de la forêt zoloba vena wera son ozo comprendre so biso nyonso bana yoka idéologie va o comprendre que muta mayele muta zoloba na mikumisité mais na zoloba boy ça s'imposer soko moni muta makasi place bata makasi bazali yoko tia tembete soka ndimi ke ngape na makasi au moins pe ba triple H ba edingwe ba nini yepa sawa na bi ngape na makasi wa yepa makasi bo ça va yo zelaka bitumbe banda so mona kimi bi yaka yo olobe oza muta makasi soko zo kimi ba edingwe ndeni mais so pe zo beta akwesi pe triple H ba jo za danger eza neti ngai na bi na za mayele so moka mayele banjawa okombali ke muta mayele landa siko philosophie na lobi ya wera son so biso tout oza na kata ndako biso so za bana omuna kake papa mbabingana za papa do bino na papa na bino tout lokwa musique na biso linga bongo to kaka jomo ka bimi kuna nga grand-père di donc nga koko na bino nga bosi na grand-père donc aleki papa wemba ozo comprendre ofanda bomo na jomo ka bimi kuna nga souverain binadam donc souverain donc likolo jibem piana ozo mboka na biso nezala donc mboka na biso zaka ndengo mboka mutu mo avandi bino tu bwana l'arte nga mopao na bino na bino tu mopao nga mopao banini na bino tu na la o tete mbebe alaki soke na leki nona la voilà donc mboka na biso za bongo yanga pe na vandi na boule na bi côté makamba bala mopa wa bima côté makamba banyama de la forêt côté soki nini souverain omona kuna donc soki yo bangi saka bato omona jomo ka bimi ko nga monstre donc talasco monstre azanga forme wase quoi monstre bolingo yazali ya kolaka de bolingo wana te yazala ya bolingo monstre bolingo akelo baba tu bon voilà asa bolingo bali alingi ba miyibi basa te yango mona azo mama miyibi ozo mbale donc siko nga na fandi siko na tali na bina monde ba esprit nga ne saint esprit likolo ba esprit tout osez sauter le plus têtu naza le plus têtu tant naza le plus têtu que Satan na legi diabolotrie donc na monde ba esprit zomona po yoka ba esprit za kabo moni nzalande za wana ez esprit so ekoteli ngana waka émission katania mona ka ato damena katana to ba kati to liena no esprit kimi to yo zongela émission vous comprenez kanda ez esprit vous comprenez moka esprit ekotelo mama bu mono swani sanga mère Rachel affaire ni olongwa kuna yokutu esprit kanda vous comprenez liwa ez esprit ofandika bebu molimo kei okufi école pa waze quoi siko yango wana Elohim na bato basambela na opesa bino cours yango ya ofele tuna pasteur na otam somona okangama eza koteni eza kana kata bible wana ponga omona na verset nini nana nga ebite ke Moïse akabola ke bale nana ebite ke Daniel na zakana libula bakosi fona peso verset yo bien ngote vous comprenez pour yo tuna nga verset Elohim qui veut dire le maître de tout esprit. Ben esprit nyonso ya kindoki na Elohim Jésus-Christ, le maître esprit nyonso. Vous comprenez? Ce que yanga na lobi na makama musique, nga ne le maître ya ba esprit nyonso le Saint-Esprit nga na métier. Po donc ko s'apprendre na ngate. Yo moko na yo ki na ba misi tu yo baleni sikoyo. Na koloba na. Et moi je confirme. Vous comprenez? Pour mutu mso mona atuni question moko aussi si kutu na koloba te maman apesi question msusu. Azanda kala il faut balayer nos ala. Rachel, vraiment. Voilà. Donc, continuer na émission na biso Seden. Nga na lingo bengo pena mingi têtu. Le plus têtu. Le plus têtu que Satan. Toko tapenza masolo ngo pena. Makambo ngo ya ba 25 000 wana. En tout cas ambriya biso ambriya biso force tunga biso bi batu ba okufa. Kuna ba mama kota STP ba okufa ba o violer mais koto bomba mise ba wela ba 25 000 $. Ba voice ko bima.
tokoma wapi bino bamédicien surtout waze kwanda yaki kopanza nde kopanza lelo sikoyo bosuki wapi na kati wana est ce que ezalaki eloko bazongisaki bamisio bakabolaki na bazongisaki parce que suite ti lelo ezala te epai mabe ya mboka na biso so tobandi likambo tosisa yango te suite nango ezalaka nini ti lelo. Ah, c'est ça le mal. Yango moni biso baleo Gentini Ngobila a fâché. Pourquoi? Parce que Adrissa Tipoti pour bayer au Monaï na Tchaka Congo pour lui demander à supplier à Lukela Bango quelque chose pour n'a décorer des fins générales de FAO à titre posthume. Maintenant, Gentini a dit oh, mais de n'importe quoi. Mais moi, je viens de remettre la somme de $25,000 à M. Adio Salemba. Comment Bino vous a imiko, union des musiciens congolais. Comment vous retournez à Bino vous a musicien te? Babi non, babando liya munoko. Oh Tchaka Congo, oh bon ça va. Mes respects bani. Babimi, babenga Adio Salemba. Via Dios. Mais l'isolo 25. Oh, l'isolo nini? La pesa qui mettre sur nani 7,000. D'ailleurs kutu nani azoki boy. Oh Mbiliabela azoki 1,000. Oh Redi azoki 1,000. Oh manda chance kutu tindela ke soki 500. Oh nani Bozi azoki 1,000. Oh batona bazu ba 1,000. Na papier obino bokomaki ta bokendaki état de besoin et pas un gouverneur. Bosenga ameka kosunga pour matanga eleka bien. Bokome bakoma ba ya manda kuna na ba Bozi na ba Redi ke bazo ba 1,000. Et puis papier ngo original nango toza nango biso na ba FBI original on peut ndepena gouverneur a barré awate monsieur ba comment ba ministère ezalaki gouverneur nga barré ba komona bango vous comprenez mais comment Dieu vient Dieu Salemba en tant que AI président ya imiko intérimaire parce que papa qui mangana moi santé zo déranger il a komaki président intérimaire ya imiko na kombo ya imiko comment ko sala ndengwa so ban Adrissa ameko tuna ye via explication déjà bien te via bani ko fâché makama na zolo ba yango pour bino boza ba médecin na kala il faut bosaka na batasika respect pe faut ezala mais respect ezala bon Adrissa ko tuna ye ke oh via de Salemba yaka ay mbonga ngodi via ko saka te na roboteur ezali bongo te ya tunika bife na yoki gouverneur a pesi 25,000 moko wana pour na ba décorer général de FAO boina boy mais obeti li solango te ezandeni oh 25,000 nini di yeba ndiko fâché déjà vous comprenez oh 25,000 wana ezaki Adio Salemba te 25,000 ezaki pour na esala makambo ya mowe mais tant esalami te tant ba yiko landela ngo ekoma o intel azwaki 1,000 o azwaki 1,000 bango banani panzana nango suite pe ezate et panzana suite pe ezate on dirait sila nango ndenge wana nango tozobeta masona ndenga mboka na biso vous comprenez bato mususu wana ya mbongo na biso ba musicien to damango bato mususu nga kuna zali na ngati bato mususu asali ba vidéo oh général des fois kutu donc attaquer bango mais pas soki likonda vous comprenez ce comme makama ndenge wana moni donc lelo oyo soki tolobi tozonga mwa sima Kofi na papa na biso Félix wazekwa bazalaka na entre dans moko boye le deux mais lelo tomoni Kofi a cité déjà kombo ya wazekwa ke baosangana mpo basala nzembo moko boye est-ce que eloko wana ekokoma na suka to ekosimba olobi ekoma ke non wazekwa dakanaka Kofi alobaki na ngai pena ti mikolo na kokufa Kofi alobisanga te mais lelo tokomi wa bon omoni en tant que ba humain makambo echangeaka nango eza makambo oyo soki eleki ezonga lisusu te ezali lokola mai ebale ndenge etiolaka wana yokaza te mai omonai na 15 heures ntango yo lotala lobi na ntongo lokola kotanga esalaka boye omoni mpe kama esala boye yango oyo kaka te wana eleka ya kala ozomona mais biso bato tochangeaka na biso tochangeaka na biso Godel Ofombo na wazeko baza kosola te mais nzemba wazeko ayi chef wana mutu abeti yango basi Godel Ofombo te ozo comprendre moni baza kosola te do batali ke siko tozola te mpo nini yango ezanga mpo tosola eloko boye mutu ezanga batie eloko yango wana boye eloko kaka mutu eza kozanga ifale nana azongo oyo azwi esili nango esili nango ozomona lokwa wazeko na kofilomi te donc soki bango mo mibale bamoni ke no siko tosola te mpo nini tokosola te ote tomoi tosola basoli na bango moni
wase kwa loba likambo kwa lobi ngana ko felo mide to solate ti mukolo satana nzambe ba sola oh mais ngana ibisa vient na kuzu na lobi on so na loba on na kuzu mais ko na lobi on la batu ba tala po eza radio théâtre o TV te ah na lobi on so na esi vient na bi yo loba ni na yo na ko felo mide bo solate ti mukolo satana na nzambe ba sola nga oh mais bi satana nzambe ba sola o ba sola ndeni nga mais oui ba sola kati ba sola kala depuis dia ko kao vraiment tangu satan retourne nzambe abi nzambe na ozo tourner na moni nani joba na moni mutu moko azo sambela ko sakanate ana nyango pour satan pa la roi kisengi ayeba ne pe makambienti atuna su nzambe wana nyango nzambe expliquer abite wala petit na job abi petit no job ndeni abi petit na bi petit na ngaya bitenga na ko mekai wana ba solate wasoka mama fani oh to répéter akati nga lisolo so comprendre donc alongola ka malamo makamona moni azalo bango sute o nga na sata na kofiti sata na nzambe azalo bango sute pour comprendre que eza ningwana zo mona donc babongisa na bango so babongisi soki babongisi ngana ko loba te babongisa te o babongisa te so babongisi ça va so babongisi te babongisa pe te ça pe bongo eza na ko pe lokote. Voilà, en tout cas c'est déjà bon to zo kende vraiment na ko chiter mais avant to chiter Ceden eloko moko mikolo ezo salama na yebi koza mutu na kati ya Kinshasa wa mutu olandaka réseaux sociaux wa mutu oyo oyebi makambo ebele tokotana na ba église wapi mutu osambela oza chrétien ngaza chrétien pratiquant naza chrétien pratiquant na lela nzambe mabe Yesu masala ngai nalobi naza plus têtu donc naleki satan na kiteti c'est-à-dire ningo loba nini bamakambo nyonso ya mabe po badiabulu mpe bali na kati ya nde tozawa na biso mpe bato badiabulu bali makambo nyonso mabe nga na telemelango mabe na nga mpe bolakisa ngango tokotana na baéglise lelo makambo bapaster bazosala mpo na yo un chrétien pratiquant okokoloba nini bafaux prophétie bapaster bazoyokana te entre pasteur au pasteur bango nyonso bachrétien parce que biso nyonso toza bana na nzambe mais boyokani ezali te en tant que musicien mais okokopesa mpe conseil bino mpe boza baéducateur de masse okokopesa mpe conseil na bapaster wana to na baéglise wana bakoki mpe koyoka okokoloba nini. Bon, parlant na loba boy na lobaki déjà quelque part on a lobi artiste eza lokola nzambe nzambe aza ya mutu nyonso nzambe azaka ya bato mo boye te ozomona moni leta nga alobaka boye bato akala baza koloba proverbe ntango fe nzungu na mofinuku nango mwasi linzanza ebongi na langi ozokompana baproverbe moto alobango azala na ye te baloba kaka na bakoko ntango félix wazekwa ye alobi verbe c'est-à-dire kelasi oyo ezanga ekomeli na ekomeleli ekomeli c'est-à-dire stylo nde tolobaka bik ekomeleli veut dire cahier to papier donc otelemi kaka wana oyenga nde oza boye est-ce que nazokomba makambo ezokutaka mbala moko ozokomba ete ondire waze kwa yango babengaka verbe sikoyo ngai naye mpe na makambo na ngai ya sika nalobi miss veut dire MYS miss maloba ya sika donc nazala maloba moko boye bando botama na mokili nde ozala nano oyokango te donc mama na ngai moko olingo olakisanga so kombo na ye na phrase wana est ce que so oyokango vraimen nzambe atalaka likolo te akotala nani ata azomela clairon mai clairon na molangi nde biso tomelaka motu etie likolo boye nzambe amelaka ngo kaka motu na se veut dire place nzambe asuki place likolo esuki ozomba eloko eleki nzambe na likolo kuna eza te siko atala nani moi biso nde tozalaka so omati likolo ya ndako otali likolo ya nzete omati na nzete otali avion ntango ozala na avion mwana tozala neti nga na avion nalingaka ofandaka pembe na fenêtre ata kiti na nga nimero nango eza na katikati omwana ochange so otese nga bite nalingi na ngai awa mama pardon nafandi na ngai awa mpo natalaka su likolo ozomona donc na likolo déjà ya makambo tu mais na otala su likolo veut dire eza na eloko moko être suprême po tozoba nzambe donc akotala jamais likolo yatalaka na se veut dire makambo tu ezoleka na mokili awa ata na tierce moko azaki diba te nyonso omona sikoyo nakiti na makambo ya église omona makambo ya église nde eza wana na regretaka mabe soki passage yango ezalaka kote nini yango ne touche pas mes oin passage mosusu ezalaka o ne juge point nayebaka te soki matie moto akomango
ceux qui Jean, ceux qui Hébreu, ceux qui côté ni nango, bino boye bien. Ne touchez pas mes ouin wana boloba wana. Ba ouin ngo banani. Pasteur oyo aza pédé, azola na muninga na ye mobali. Aza ouin. Na yo ba bomba tapamba vraiment. Hein? Pasteur azo yiba. Pasteur aza ndumba, aza ba se belé na kata église. Aza ndumba biso zoyebi ke ndumba muyibi, pasteur a mutema mabe, pasteur aza ndoki, azo kosa bataba mouchoir. Wana homme de Dieu. Hein? Non on a des juges point. Boko ba jijaka batu na tribunal. Ngata na zo ke non oyibi. On a sauté. Et comme on a jugé. Pourquoi tant qu'on a mouillé pour nous voir? Oh ne jugez point. Oh bokangen ne jugez point. Soit comme quand pasteur. Oh ne jugez point. Oh il y a un pasteur bazo mona la bino. Vous comprenez? On appelle un pasteur. Muninga mubali na muninga ne mubali. Oh soit na fashion mona non attends na ba komona bino. Vous comprenez? Mais comment na nga bili soloté. Hein? Siko biso bato tozomona ngo tala erreur to sala na minute nzamba o sepela nga fort lola ba beti maboko vous comprenez pour ba moni peke non maka muto soloba c'est bon bato siko to ba Hollande oh mais on passer na bisote na décourager moi que je église ngo ezate malalement c'est bon vous comprenez toza ba leader d'opinion il faut to passer ba message il y a bien vous comprenez pasteur mona pasteur asala makambo zanga tina ya wana lokwa ngam na sala classement meilleur pasteur na ba pasteur tout pasteur John Tolia Peteko. Oh, boya za musana nza. Boza kana nyango. Ate ane era makambe. Oh, azote ya nini? Ate ali sola parlement. Makambe ya terrain ya parlement ya Congo. Mama nzambe on nzamba lingaka. Ata pasteur. Vrai pasteur yewana. Après ça va tout courage bokene ba bulo boluka ba bulodi. Vous comprenez? Au moins église mo ba komi lundi ti dimanche ba salaka wana. Église ba yuma, église ba chômeur. Comment to ressemble la lundi ti dimanche to salaka wana? C'est que vous en avez misalate. Oh mutu fa ke no luka. Hein? Chaque chose a son temps. Quand la Bible est en comment on dit. Ce qui peut mentir, ce qui peut bien, bien dans la Bible, ça va. Vous lui m'appelez ça nos versets. Comme nos arabes, verset nini. Oh verset santé. Nana habité que Jonas a quoi na bumambisi, mbisa zoka bimise na Ninive kuna moi habité nzamba be ko koto na te nini. Nzamba bimise maman nzete. Nana habité on dit. Il faut appeler ça nos versets. Pour beaucoup maka oh verset nini. Oye comment ma côté nini. Surtout bino ba maman, botika maka mwana. Au moment où tout le monde est au nom de Jésus, azol ba komo mo boye, bozo komise kaka. Oh, aza diabulu ti. Ba diabulu ba na kata église. Ba diabulu ba na kata église. Attendez la fin. Attendez la fin, attendez la fin la raté. Au kufi, attendez la fin na yo. Mukila ngo lelo, mukile banda kala. Na lobia Jésus Christ ba lobaki. Tant Jésus botami, to bando compter. Au banda Jésus botamaka. Banda compter. Si lelo c'est que mukile na 2020 ans. Mukile bana kala. Bon ce ko ba Abraham ba yana yi. Avant Jésus ba sala de ba Moïse. Basaka anini. Mukile ku fate o kufi mukile sili. O kufi mukile sili. Nzamba za njiste te. Sikoyo na lobi ba maman so bana ba zemi sikoyo. Na ba maman so aboti lelo. Mukile so ekufa na 15 heures. Ko nzamba permettre ba bana ba bota mapwani. Wala nzamba nini ngwana. C'est ka nzamba lukuta. Le plus têtu que Satan, c'est d'Play. Vraiment, qui toque comme Solongo, Balobi télévision d'Engonga. Mais il y a Mouké Oko Ebisa Siko. Parce que la minute auto, le banou, polémique et Zamakas entre pasteur Moïse Mbiye, tout en combo na pasteur Mike Kalambay. Tobaki si les sous pasteur Marcelo balobi limité na nyoso polémique makasi ko kanezalité entre bango nyoso wana na likambo etali majabu bino bayembi bobisi batu makambo mama etali majabu bo majabu ngobe esi babimisi da batu na si babimisi makambo esili bapesi ba ndako bapesi ba mbongo tout ça donc moi moké wana Moïse Mbiye ezaki cop na ye komi pa ya Mike Kalambay ndenge omona Moïse Mbiye abimisi ba vérité lelo balinga ça le complot tout ça ngana okende kutu na kata masolo te ngana olobela complot wana ou bien ba problème wana bango basali na nzambe bakoko sala nini pour que corps du Christ et sepelata bon moi na mukuse bon excusez nga bon bino motala comme on a appelé que Satan na mukuse bato wana nyonso toa babata lukuta zomba muta nzambe azani ana te oh kasi otuninga te natika nanga émission zili
bato wana tu wana otangi bakombo wana bana ba batanzambe te so ba batanzambe na ko benga bango ba pasteur nani yo pasteur na ko tanga pe bakombo na monte po ba ata lukuta po yebisa ngai oza pasteur o wela mbongo pwani oza pasteur boza bata bakisi pwani boteka na bakisi pwani ozo mbani on ne touche pas mais ouais papier on a sur le l'accent na carte bible na ko kata pour na respect la bible bon na ko bomonga na biki ka place on ne touche pas mais ouais ozo mona passer ne fait longwa ba ouais wana baza ba wente ne touchez pas mais ouais il faut ça pasteur ya solo ozo mbani wana ne touchez pas mais ouais attention na simi nzamba osepelate yo pasteur oza PD na lobi na yo lilobani ngo loba nga eswanga o mondinga nani yo pasteur osala na kisi baninga asambela Jésus osambela so komoni na mwana bo lilobani ngo yo loba eswanga te yo condamné mutu te na zomba bango nyonso bakomona so tangi wana babata lukuta loka bata lukuta bakena la police ah police katela mama kampo babata lukuta. Vraiment nous sommes arrivés à la fin de notre émission mesdames et messieurs vous avez belé wana to yambela kibino ndeko Seden un musicien un ancien musicien de Félix hein Wazekoa tokomina suka numéro de téléphone bambote na yo na bat bazolanda yo pe tebe ke tozozela pena album akitoko sans invitation tokozelango penza bayenyoso baebio bazelango na ba obaebio te bazelango kaka pona lelo vraiment to chité pour totika batuna na posa ouais pona lelo bambote na ngebele na bandi na patibas donc kunungu yo yebi 4 cordes na pesi mbote belé pa na yo na pesi mbote belé pa ya Youssouf Mbala disque dur Joli Kiala, Papa Nofeli, Wesson Eteka, JC Jean-Claude Longange, les Mantol, na Pesimbote na Pichua Guatar, Bozanga Penda, Ebele, na Pesimbote na JP Lukombo Mikorason, na Pesimbote na Roi Germain Mandunga, RGM, dont les producteurs les plus frais, na Pesimbote na Président Rachidi Koupa, na Pesimbote na Papi Siki. Batunyo Sowana Boza Yangai, Boza Telme Belé, plus 243 81 41 99 824. Je réponds pour une meilleure audition. Plus 243 81 41 99, comme disent les Français, et 824. On a un numéro nangai, WhatsApp, contact nangai ngwana. Dans un studio, nous avons travaillé. Nous avons préparé l'album Moreza Costo. Ils en ont 18 titres. Mais Robima 3 séries, 6, 6, 6. Donc sans invitation. Moto va passer invitation à une fête et à côté. Nazo signalé featuring Moro Zalawana, il y a président Salsa, Delvis El Sacero. Viona grand chanteur Rosaranate Mbra Salsa donc vous découvrirez. Nazo signalé featuring Nangai na Burompela, featuring Yangai na Déplique Pomba, featuring Nangai na les musiciens, les noiseaux Kima, excusez Ngai, Kombe Goya, et Nani. D'où vient la l'été, d'où vient le caral, d'où vient le. C'est Chaingenge, Moutoulangai, Ibuba. Donc, featuring Izali, Boyo, il y a une démonstration de la voix. Il y a une démonstration de la voix. Featuring Nangaïna, président Blaise Boula, il y a Blaise. Il y a Blaise Azoya. Azoya, abi petit Nangana Azoya. Featuring Nangaïna, grande chanteuse Moro Sousboye, pour découvrir. Donc, il y a des dégâts. Soleil Onia, la comtesse. Et puis featuring sous Yasuka, on a bien il passe à la Soleil Wanga. Soleil Wanga. Il y a beta boy, ngana beta boy. Donc moi ko bapena mingezate. Bolingwe comme ko soe. Nanti ma passe. Koleka kutu pima nalo le monangai café. Etienne Chimanga. Teacher no se liberty. Colito féroce poto no malire. Tikelanga bolingo na bomba na sukantima. Display la joie. Tikelanga bolingo na bomba agent courant. Séraphin courant.
miso ekosaka te o emoni ezali yango. Bravo, merci Rachel, beaucoup. yo moko timbeli kaka. En tout cas, merci. Timbeli kaka ba faire quoi. Déjà, en tout cas, tout le monde a bien ma solo ango et à ma solo moi qui toko. Topé sur pena ba chance et belé. Et merci encore na ba abonné, bo s'abonner li sous bo partager l'émission, bo commenter, liker l'émission. Commenter ça abiso malam, c'est une façon de nous aider hein, la façon d'abino. So benga abiso te, bo commenter. Vous commentez vos benga na plus 243 084 037 048 7. Ça, c'est mon numéro de WhatsApp. Merci beaucoup à mon équipe technique. Merci à Papa Pépé. Merci à Maman Natalia. Merci à Serge Koussanika depuis Bundes. Maman Jeannette Koussanika. La famille Koussanika. Merci, Boza et Belé. Maman Anne Badibanga. Maman, la maman ministre. Merci beaucoup. Vous êtes tellement nombreux pour aujourd'hui. Tolobina Nuto Soukalano. Pour numéro Moussou Sekoya. Boko Sepela. Bye.